Omoni ba message kaka. Message au toujours ba tu ya fali baza ko loba. Yo finga ka loba ka mabe ya fali, loba ka toujours mabe ya fali, oza zoba fali ale kiyo. Ce n'est pas grave. Mais fali à l'équipe Gauthier Sey. Mais Gauthier Sey a souki si fali. Gauthier a commis si fali mwana muke. Gauthier a sili si fali couleur. Ki mobali a fali pou pe sili. Fali a komi lokola mwana mwasi. Soit disa azana azako focalisé, azana focus, azana mode silas, mais un monsieur off fali a l'équipe na musika a eko désactivé. Cela veut dire que mutu na mutu azana capacité na ye. Natika li kofinga nanu falite, soki na lobi ke fali, ayebi koyemba biente. Nga na lobi ki na lobi mabete, Gauthier Sey ayeko loba, na repetition, Bill Clinton azalaki, Barbara Pravi soki azalaki wana, fali azo meka kurepete banzembu, azo kokate. Donc fali aza musicien ya studio, nga na loba kayango chaque jour, pourquoi vous me prenez toujours comme mutu ya mabe? Nga mutu na loba ke fali azana nzembu ya malongate. Fali soki toyoki ba nzembu na ye eza mbetu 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 mbetu. Soki abongisi mwa muke eza okobomanga mama, okobomanga papa, simbanga place boy, komisanga boy. Ce sont des chasseurs de fali ipopa. Menga so na lobi ke wana sika eza ba nzembo ya ufte bozolo ba kenazolo bela fali mabe. Me soki na lobi inosbi azoyem azobi misaba nzembo ya bien ozobeta mabe eza nzembo klasike eleki ba nzembo tu ya fali. Nzembo lokola yope eleki ba nzembo tu ya fali. Nzombelo nzembo lokola nini meme ba conseil oyo inosbi aza komemela biso na ba miziki na ye fali akomekate fali akopusa na ta mukete. Il faut ko loba ka ba vérité. Pourquoi bolingi na kosa juste pona ko sepelisa bino? Pourquoi bolingi na kosa kaka pona ko faire plaisir na groupe moko ba crepuscule? Fali ayebi ko kosa koleka musicien tout ya Congo. Fali aza un divisionniste. Akabola banani oyo, ba inosbi na ba gaz mawete, akabola ba robino mundibu na ye fali musala na ye. Soki monike ozana gaz, ozo sala makambo ya bien, ako sala mwetu ayako diminye yo. Wana eza analize nanga, eso eza ba bilok pa poe devi oyo na monaka na miziki. Soki yo monaka yangote, sala emisyon na yo, mengana azako mona ngo bongo, epi soki yo, na ebite soki yo okende ko shanje poe devi nanga purkwa. So eloko nazako loba, mutu nyos oya za mayele, ayebi eloko nazo loba ke. Ba miziki ya inosbi, eza ba miziki ya edikasyon. Eoko za la nyosote, me majorite eza edikasyonel. Bola kisanga nzembu moko kaka, moko ya fali oyo, ayemba, bozipe maloba moko ya edikasyon nakati. Nzembu kaka moko. Eza te, nyos eza bolingu, sheri, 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 sheri. Toyo ba nzembo nyoso toyoka pe ekoma ba plaja ekuba nyoso ba monotoni paske eloko ya sika o fali aza komema na miziki ezati. Pourquoi boko jije nga mutu mabe na ba poe de vina nga nga mutu na lobaki ke fali aza na incapacité ya ba kreativite na podium. Ako kiko sala kreativite te kote kreativite aza zero. Comparer na lobite koleka batu tout na monde soit to comparer ba créativité na yena inosbi fali ya kopusa na te soit to tie ba créativité côté ba nini ya ba nini ya ba nini na nini na ba vocale boy so boy ba bazana ba plateau bobo china ba na ba stid na ba plateau kaka boy ya ba émission mutu lokola inosbi azana posa ya mikrote, azana posa ya gitari te poa yemba. Ako yemba kaka. Epi yoka sika ba terminezo ya inosbi. Soki azako yemba sa mikro, azaka kawana na pujungu. Yoka ba terminezo ba shana ye. Eske fali ako sala bongo? Nga selonga na monaka inosbi alekaka fali kote biloko wana. So na lobi paza mutu lokola ibratoro. Aleki fali na koyemba. Uwe, eske zana mutu wiko diskite na makambona? Fali aleki brator na sikse, aleki ye
na ba nombre d'albums ale ki e na visibilité mais ceux qui to comme na musique to bito lobela musique Ibrator a côté na studio boyoki nzembo ya Ibrator fali pe côté studio boyoki nzembo nzembo ya fali soki bolongoli ba kombo na bango na mitu na bino bo banda koyoka ba nzembo jamais boko pona nzembo ya fali pupa soki Ibrator zawana vérité oyo na za kolobeza selonga et puis ba majorité a batu oyo to solo la ba yebi ke nazolo ba vérité fali azande na chance kaka chance mais na ndenge ya boye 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 fali azate mwana loba fali omoni depuis batu bandi koloba makambo ya performance botala mukolomba mutu na mutu asala ki yango bozwa 2 jours avant makambo wana et makambo bandaki mukolo nini après concert ya fali na nini na municipal wana soki ya bandale nga mutu na yaki na likamboyo oh na lobaki boy fali c'était musicien moins performant azana performance ta mukete côté ba concert côté performance côté musique fali azana performance c'était na podium na makambo na yus na lobaki performance ya fali ezalaka zéro. Dieu me voit Dieu qui est juste batu nyoso basali émission ya kolobela performance ya fali ipopa et puis nga na sale ki compétition performance ona sur point de vie à stade de martyrs à faire na ye et puis na tali jour fali ya sale ki concert wana ya bandal totali performance ya Inos bi na podium na ya akwa soki place wana ya Inos bi dozota la entrée na ye ko yemba chorégraphie ezalaki tellement bien que fali akokoki jamais ko comparer batu mibale wana na jour wana fali akoza na performance ya bien mukolo mususu na makao mususu mais na journée wana enaze ko sala comparaison wana na lobaki ke Inos bi abeta ki fali côté performance musicale c'est point et bar oy alkolingate ko makambo wana italien mais vérité na za ko loba e ko tika la kaka wana e mutu nyoso oy ayebi makambo ya musique ayebi bien ke performance ya fali pupa eza na se makasi par rapport na performance ya Inos bi batu baza mayele bakoloba oui in fali pupa za deja mukolo azoke na kokolo azoke na kimubange parce que azoke na bana 50 ans Inos bi za jeune wana deja mutu normal a comprendre que oui soki fali akomi ko dominer Inos bi c'est parce que azana nu jeune azana makila moto ça se comprend mais bino ba waro pourquoi likambwana bozolinga ko comprendre yango te kondima kaka ke non il y a des fois où AGP e kontaka na makambo ebele kolemba pe fali ta musu za na situation za na kati ezo permettre te asala makambo ya bien encore so to bakisi ba situation ya famille na ye oyo selonga na zo kanisa kozala musika ya bana amona ka bana na ye te akoma un homme distant na bana nyoso wana ekwi ko jouer na psychologie na ye po azala moins performant par rapport à mutu lokola Inos bi o azana mwasi na bana na ndako azana esengo à tout moment azana famille na ye wana ça peut causer des différences na makambo wana ole ya kofinga mutu bo analyser pe ba parole na za koloba boko mona ke na za koloba vérité Gilmas era za usala banalise batu ebele bazwaka yanga po basalela yango batu ebele onazako batu ebele na ba bazana plus de 100 abonnés 100000 abonnés batalaka ezala baba Frank Sima batalaka yanga avant bo sala émission wana de vérité parce que baebi ke na sala ka makambo analyse ya solo sika bango basalaka ba memelango na ndenge ya anini ya opposition na ndenge wana mais ba yebi bien que ngana memaka makambu na logique ya bien na cette vidéo oyo ba kotala yango au moins ba kopanza panza ngo biteni ba sali émission nazo continuer na mutu na loba ke fali pupa côté ba concert aza makasi te soto comparer ye na mutu lokola wera son wera côté concert côté spectacle ba te belé wana za mokili mobimba ba yebi ke wera côté spectacle côté ba concert aza lio ya solo asakana kate aza mutazana ba stratégie ayebi ko sepelisa batu na concert oyo fali nano akoma na niveau na te malheureusement akotika pe musique sans kozala na concert ya malonga akotika ngo parce que eloka malonga ti lelo ezate mais aza deja mubangi côté composition ba album ya ba album
ba album oyo etikali ba album légendaire fali azan album légendaire été bozom tulokola ko fiolo midé depuis ba rive gauche bozui ba V12 bozui ba papa plus bozui ba papa bonheur bozui ba loi bozui noblesse oblige nazo kende kaka noblesse na félicité noblesse oblige ba album na bozui nini imagine sina lobi yango bozui nini oyo ba droit de veto bozui baba nini oyo ba attention kowete rive gauche soto bandiko zwa sikaba ndenge ya banzembu ndenge ya banzembu bozwa banzembu na za koloba ya Kofi ça date de plus de 20-30 ans banzembu ya 30 ans ozomona ozoyoka batu ya 15 baza koyoka yango et puis baza kosepela nango bazoyemba ngo pe bien nzembu lokola papa please bana 15 bazoyemba ngo très bien akilelo papa please bana ya lelo bazoyemba papa bonheur ya kilelo bana ya kilelo bayebi banzembu ya loi banzembu ya ultimatum batu banzembu bana ona baza koyeba yango boyebi sanga sika ba mtu ya mukolo ayebi nzembu ya fali aparo ba balala kana babare wana oba kendeke na bastijo ba papa ba baza kolala na bastijo po ba bwaka bango bango ne bayeba ka banzembu ya fali mais mtu azana ba azana morale oye fandi sa aoki jamais koyoka banzembu ya fali nzembu akoloba si mesalanga boy memanga na mbetu un coup banzembu wana koyoka ngo penana mwa soki oza pema papa éducateur oza ko éduquer bana na yo bien yo koyoka nzembu wana na bana na basi lisusu soko za mwana mama mwasi oyoka ngo na bana na mibali ozo yemba pe okoboma ngapa liboso bana yo koka okokate donc ba makamuna za kolobezo mec ça fait du sens ngaso na lobili kamuna lobaka ngo na tina awa nandimi nangai bobenga mtu mabe mais na koloba quand même vérité oyo et ko sala bino pasi mais ko changer bino ba envie na zongi na nganda ku na zgali ko za mu pepe na ngapa na awa na santé d'achat moi sina nga kende ko kutana na kama na nini nani ko kubongisa manzaka yango na zeko zela awa na mon deja za ko yakuna alors na kusuke la awa fona kate mission po aya to kende.